IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Tolongi bitumba diable, tolongi minyoko a diable, tolongi souffrance a diable yaya. Nzambe mukola suka kufandi sabiso na ngwende na ye. Bakoyembela biso alongi na ye. Banani bakoyembela ba ange, bato mukilite. Ba ange ba yembeli oke olongi na yo. Olongi. C'est vrai que mukilite na ba combat, et ça na ba problème. Mutu moko peut-être na mukilite ya bota makisa kuta na problème. Et ça na ba roi, et ça na ba kuta ba problème. Jérémie kutu prophète ya Nzambe. Écoutez la mamie, tiens comme lamentation. Mais ça m'a dit Jérémie, voilà lamentation 3 chapitre 37. Abisabi Jérémie, avant yo botamana yebakayo, avant yo zali bomona yo, na ponaka yo pe na pakola kayo, lokola mosali nanga. Bien aimé dans le Seigneur, Dieu te connaît. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Merci bien-aimé dans le Seigneur, tika bolam na Nzambe. Ezala likolo na moko oyo azili bakumalamu ya kolanda biso na ngonga oyo na kati ya télévision na biso pe na chaîne na biso IHP Média. Nzambe apambola bino bozamu tuna libakumalamu oyo Nzambe abongisi koleka biso na banzela na bino na bandaku na bino na bamituka na bino na bavoyage bisika bozali pona koyoka sango malamu na bokonje na likolo. Bien aimé Bible lobi nyonse koleka mais maloba na Nzambe ekoleka te. Oza mutu ali baku malamu pesanga confiance ko changer chaîne te ko kaninga pe TV na yote lenga opesa mwata mukie oyo parce que ekolekela opamba te bolamu na Nzambe e kozala likolo na yo. Nzambe apambola yo yabino mosai na Nzambe bolanda kamakasi pe boyebi apôtre Jean-Claude Flamme, apôtre JC Flamme Ilongoye et Nzambe apesi biso sur makoki ya koleka lelo liboso na bino pona ko partager sango malamu pesanga confiance pesanga motema na yo et eloko moko Nzambe abongisi pona yo lelo changement ya vie na yo changement makamno lelo na nzela ya parole oyo tozali kolanda. Voilà ya mona pesi mbote na mutu nyonso azolanda ngai bisika bozwami tika Nzambe apambola bino et kimi Nzambe ezali ko na bino na ngito sambela sima ko sambela nde tokoyoka ma loba na Nzambe. Éternel Dieu tout-puissant, te pesi merci na ngonga oyo et pesameli biso Nzambe toyoka yo na nzela na télévision na nzela na radio na nzela la bisika nyonso tozali tolanda yo Nzambe na lola tika maloba oyo eme ma vie likolo na moko aza kolanda papa pe maman mutu azobela abika bolamu na yo. La Bible dit la foi vient de ce que nous attendons. Tika maloba oyo e bota kondima na mutema moko na moko elongola batu na mawa na pasi na kolela elongola mutu Nzambe na boloko ya satana emema mutu na bosomi ya solo. Seigneur, la Bible dit au pesibiso makoki ya kobenga la minu mabe to bengani nyonso eza au contraire la volonté na yo ya ba souci ba voyage en esprit ya distraction etika libota na yo na kombo na Yesu Kristo. Papa totika likimia monimo santo enseigner biso conformément ya mokano na yo nde tobondeli par la foi tolobi amen. Nzambe apambola yo termina lelo bien aimé tozali ko partager tozali ko lobete vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Malamu suka likambo ke ebandeli nango yaya ce qui balobeli suka ce qui ebandeli zali ce qui ebandeli zate suka ezalaka te eloko nyonso ezalaka na ebandeli eloko nyonso ezalaka pe na suka na yango soki balobeli suka balobeli bandeli mais suka nde ezalaka malamu po bayeba likambo bayeba eloko na suka okoko banda soko sukisi te en tout cas eloko wane kozwa forme te po eloko ezwa forme fo mutu abandi yango ake sukisi nde bato balobeli na likambo yango mais soki bato babandi likambo basukisi te likambo wana ekendaka ndenge wana zero yebanaka te na sango yebanaka te mutu atongi ndako wana etikali na cheve bato bazolala te matiti ekoti na kati banyama bakoti na kati ndako wana ekozala na valeur te po mo bakuluna bazokota bamibi bazokota mutu na mutu azoleka na ndenge na ye ekolobamaka pe te mais mutu atongi ndako wana etongami ekomiti na suka bato bakoti bato bandi kofanda mutu nyonso azoleka bita etala mobali oyo aza mobali asali lolenge moko mutu alingi mwasi na ye lokola niki fiançailles babandiki camaraderie suka nango bake kosala mariage wana na suka mariage na ba oyembela bango
alongi na ye pour akomi na suka asali. Mais mbato babandi ki fiançailles ne bandeli. Soki ba kei na ba processus na bango normal te ba balanité. Ya ba kotika la olobela sur libalate parce que ba komi na suka te. Na ko kopé cet exemple muto bandi ko tanga classe na ye na première primaire. Kino akene kozwa diplôme po ba tu bakumisa ba lobela ye. Si fois ça l'effort akomati na suka ya kozwa diplôme na ye. Se ba sente na Angela diplôme ko loba mate ba ko lobela ye te ba ko yembela ye te. Ce qui a 4 classes dans Zela, mais il faut que na suka tant on a diplôme na ye, parce que bazo yembela ye, a longi na ye pourquoi a commis na suka. Et puis le bi malamu suka ke bande. Okoyi ko banda na yo bien, mais so commis na suka te, ya eza pasi. So commis na suka te ba ko lobela te, et ko za la peine impact te. C'est ce que Dieu veut. Njama zo linga bato ba bandi, ba kende tina suka. Soko bandi likambo kende nango place ba koyeba oza mobali tomona bato ebele yo oza na no maître te oza élève mbala moko olati ceinture noir obionga na komi maître tangu yo komi maître oye kola eloko te olati kaka ceinture na nzela na za maître mais okutana na bato basali ope biloko bakoki kosala parce que oye kola eloko moko te il faut banana ozala élève obandi koye kola oyekoli sima koye kola nde okokoma maître c'est ça comme un maître. Et tant que comme un maître, parce qu'on confirme aux maîtres, nous sommes un maître, parce que au leki na ba étape, au banda qui na élève, au commis na maître. Et ce qu'on nous comme les champion, il faut les cas la compétition. Au leki na ba compétition, ba ben champion. Voilà. Pour commis na asuka ba compétition na yo. Mais ce commis na asuka ba compétition na oté, ba ben jamais champion. Si il y a les commencements, il y a la fin. S'il y a la fin, il y a les commencements. Oh, c'est tout total en Genèse, chapitre 1. C'est tout total bien. Bible le Bénin, chapitre 1, verset 1. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Et Bandelizambe, Akeli, Likolo, Pe Akeli Mabele. De tout le au commencement de toutes les choses, c'est Dieu. Donc, pongana auto zala biloko zala mokili zala zambende azala ki bande. Le kola nzamba zala ki il a voulu créer tout mais nzamba comment était na suka. A comment était na suka. Pour ça comment na suka te tonga to lobela été. Tonga to ba pété. Le kola sala ka biloko sala 6 jours, 7e jour azui repos atali ke na sala musala kokoka. Nzamba sali akoki. Akomi na suka. Asali bisobatu. Asali nyonso lelo tozoye banjambe à cause le ko la nzamba zaki bandeli akoma kitina suka donc d'où bisope neto zawo e bandeli na biso ezali suka na biso ezali mais poto zala malamu fo na bandeli na biso to kene na ngoti na suka mais poto ke tina suka senga to tika na biso mote il faut toi associer Christ toi associer nzamba le ko la nzambe c'est lui le début de toutes les choses ce pe biso to bani na ye akomema biso tina suka. Quand on a besoin de la souka, Zambé la biso azaka inachevé te, mais Zambo yo aza achevaka, akobaka amemaka mututi na souka. Yango David azora na mukana Psaume 127 na verset nango 1. Et si kabat bazo tonga, soki Nzambe akotonga na bango te, batongi ba osamusana pamba. De David est que roi, mukonji munene, o azo kamba batu, o azana mbongo akotonga ba immeuble. Mais il a compris que non, sans Dieu en lui, et là, il la maison na mutu. Nanjambe, mutu okokelo côté. Il faut mutu za la nanjambe, mutu za la connecter nanjambe, mutu tamola nanzambe. Pour ba faire le nanzambe, pour tonga bien, il faut zambaza, pour zambaza ba de zambaza suka. Alors mutu za nanjambe te, mutu za tonga nanjambe te, aza mutu mo za la katia ba risque azo tatone. Ainsi ya kokoka, toi okokote. Na ngo bien le Seigneur. Nzamba zoluka e bandeli na biso te. Azoluka suka na biso. Peut-être obadai na Nzambe bien, on demande Nzambe, on sali la Nzambe, mais lelo za siko na niveau ni. Est-ce que zoko bananza? Pour na temps actuel et comme ita oyo ebele na batu, bazali susu ndenge Nzamba lingaki bazala te.
ba détourner liboso na nzambe ba ko tambola na nzambe ko banga na nzambe mais à cause ba difficulté ba problème ye ba souffrance ye malheur ye ba bosani ke non nzambe azala kapanga na makoki na nyonso ba bosani ke nzambe c'est lui le début c'est lui la fin et tikana zala na nzambe ta la souffrance na kanga na nzambe mais ba to amoni te loko la souffrance ezalité na tikana nzambe na tchana opembeni mais nzambe azolinga bi mutu akoma bi c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin et celui-là qui sera sauvé. Mutu akoyika piko kino na soka. De mutu wana ozala sauver la vie na ye. Bien aimé, la fin suka et yango ne kolobela batu misala na bango suka yango ne komemela batu lifuta na bango suka yango ne komemela batu gloire na bango honneur na bango eza suka. Nena uti koloba mutu bakobetele maboko sa komi na suka. Yo komi na suka te bakobetele maboko ndeni. Un licencié à Silisi classe bakoyembele ndenge nini. Un diplomate diplôme te bakoyembele ndenge nini. Ndenge mo mwana na njambe so komi na suka te bakoyembele ndenge nini. Bakobetelo maboko ndenge nini. Il faut kokoma na suka suka eleki nyonso. Suka eleki ebandeli suka eleki nyonso. Bien aimé, nzamba zozela bato bako persévérer jusqu'à la fin. Nzamba zozela bato bako yika pikoti na suka. Nzamba zozela bato bako abandonner foi na bango te à cause ya bipepe ya mokili. Nzamba zoluka bato bako tika nzambe te à cause ya kozanga. À cause ya kolela. À cause ya bampiaka. Habite na tikana nzambe na keka na mona nzamba osala te, nzamba okokate na changer nanu te. Siko mutuna ba otuna osuka we kozande. Oui, tozoluka basuka na biso. Awa tokomi na 2022 tozokende. Bientôt décembre yango. Tozokende na 2022. Tant de janvier au bandaki na 2021 na décembre. Suka no de année ezandengeni. Osuki malamu. Otamboli nanja. Tala ba souffrance ozana. Tala ba problème ozana. Est-ce que vous comptez en 2022? Mokati likambo asuki saka makambo ezanja. Bilobi la vie et la mort est entrée par un seul homme. Mutu moko o babengi Adam akotisa kufa, akotisa loi, akotisa bobeko akotisa kufa. Mais mutu moko babengi Jésus-Christ à Nazareth, yenda yeko kotisa lobiko pe lisekwa. C'est lui oyo azana Yesu azotambola na njam. Ya bien bien le Seigneur. Soko tambolika na njam njam makokia kotia fin. Ya bitumba na yo. Fin ya maladie na yo. Fin ya souffrance na yo. Fin ya malheur na yo. Fin ya chômage na yo. Fin ya célibat na yo. Fin ya ekomba na yo. Azana makoki parce que tout est possible à celui qui croit à Dieu. Tout est possible. Mais nazo benda yo na makanisa oke no il faut au bandana njambe. Oko bananjambe, oko bananjambe na suka parce que nzamba tele makape mutu asuka. Esika mayena ngono isuki njamba bandi. Tangu yo komi na suka njamba kotelema. Tangu yo kokite njamba kotelema. Tangu yo mo esimbite nzamba kotelema po aya ko peso sumakasi aya ko sungayo. Aya ko sungayo. La fin de toutes choses. Suka ya makambo nyonso. Suka makambo nyonso. Bien aimé, yi kampiko. Kotala ba momozo traversé te. Kotala makambo za nango te. Ngana bengi yo kangama na njambe. Umela na njambe. Fanda na njambe. Kende na nzambe ti na suka. Oh, bien aimé, Jacob a lité na nzambe butu mobimba. Butu mobimba babundi bitumba bito David ba welela kanini. Parce que babi na butu nyo surtout mutu nyo sa suspect. Jacob a kutana na njambe, njambe pa kutana Jacob, David ba welela kanini. Mais babandika bitumba. Tuku. Mais comme il va tomber dans le tikangai et kokinga na kele nangai moye bandio bima sanje bandio bima jamais non tu ko faut pas mbolangai kino zamba tuni comme on a Jacob ayeko pambola bibanda lo bengo su Jacob ti bien aimé dans le Seigneur ce qui o yiki mpiko kangami na nja que ça soit souffrance que ça soit bitumba que ça soit minyoko que ça soit malheur njamba ko telema mutu ya suka pe suka na yo ekozala ka malamu oyoka te batu baseka nde babetela maboko batu bakima nde baluka tina te komaka na tina njamba chanjaka histoire alongoli batu mabe alongolaka batu na mabe akotia ona malamu alokotaka batu na putulu atomboli bango afandisi bango na kiti moko na mesa na bokonzi banani batu bakangami na njambe. Imagine Joseph
na ba rêve na ye azali kolota kaka non ozala mokoni ba ofuka melela ye. Mais mon colo Joseph Bateka le roi lipa mateka ofele aye bakate ake oso doit être la prison mais le colo azaki kana njambe kino suka na nja batombola ye des prisons mamoka comme ministre en Égypte. Bien aimé, Dieu est capable de changer situation dans un éclair de babi butu inda katongo etananaka mbule beta ke katanaka likambo komaka na suka ezali ba pasi ozomona bitu bozomona minyoko ozomona nzamba comme ça on a suka. Mais il faut s'attacher seulement à Dieu. La fin de toutes choses. Souka likambo et les kinyos sont bien aimés dans le Seigneur. Ah, c'est toujours le cas souka bisala, toujours le cas souka mbongo, toujours le cas souka yamakambo, toujours le cas souka na bisonyoso, toujours le cas yango. Bongo pourquoi pas toujours le cas souka bokonjanjang. Souka bokonjanjang. Apocalypse chapitre 3 verset 21. Apocalypse chapitre 3 verset 21. Tout en allant verset wana. C'est ce que la Bible dit. La Bible nous dit, Apocalypse chapitre 3, verset 21. Bible nous dit, merci, excuse. Chapitre 3, verset 21. Bible nous dit, Nikuna. Oh, voilà. Verset 21. La Bible dit, celui qui vaincra, je le ferai asseoir avec moi sur mon trône, comme moi j'ai vaincu, et je me suis assis. Amen. Mutunyo so kolonga ngai nzambe na kofandisa na kiti ya bokonzi ya tata na ngai. Lokola nga na longa pe na fandi. Voilà. Tolongi bitumba diable. Tolongi minyoko ya diable, tolongi souffrance ya diable yaya nzambe mukola suka kufandisa biso na ngwende na ye bakoyembela biso alongi na ye banani bakoyembeleza ba ange bato mokili te ba ange bayembeli oke olongi na yo olongi. C'est vrai que mokili za na ba combat ezala ba problème mutu moko pete na mokili oyo abota makisa kuta na problème ezala ba roi ezala ba kuta ba problème. Jérémie kutu prophète ya Nzambe écoutez les mamans, tiens, comme la lamentation. Mais ça, il Jérémie, voilà la lamentation 3, chapitre 37. Il Jérémie, avant yobo tamana yebakayo, avant yo zalibomona yo, na ponaka yo pe na pakola kayo, le kola mosali nanga. Bien aimé dans le Seigneur, Dieu te connaît. Dieu te connaît. Malgré ma souffrance, malgré ma temps, malgré banine, mais ngana ebishio koma na soka, nzamba kotelema. Koma na suka nzamba kotelema akopangusa yo koma na suka okota na ngwende koma na suka bakoyembela yo yikampiko kobwaka nzambe te koteka njoto te kolekisa batu te kotrahi batu te zonga na voie normale et Dieu te bénira. Nzamba sepelaka na bato ba yikimpiko o babundi na ye ndenge Jacob abundaki na ye o bakangami na ye ndenge Joseph atabo sa Potifar akosi aloba teloko na mo sa patron na chamu tu na banolia mais Joseph a bangi Nzambe kino Nzamba sala y faveur. Il y a des temps toi ba sala Nzambe to za na Nzambe mais lo moko to tikela sata la mwanzi na ba opportunité moko mukie bilo moko mikie ba faveur moko mikie omoni yango bieza malam okende ba porte au diable azokota pour que neko ko isabiso mais il oka makasi dali to persévérer jusqu'à la fin to yikampiko tant ekomita moko ba basakoli basakola Yesu asakola basakoli bakoyebele bato bakobungisa bato ebele Bible loba Timothée loba ekozala ta moko difficile bato bako abandonner foi bakoma na posa mbongo makambo ekomi ebele tozomona même na l'église okoti na église omoni mokili kokabwa na koyina na makambo ekomi ebele ya mabe koponana surtout même na RDC qui tribalise le comme lokola baokabola ngolo ali pa mateko fele atazo kufa mais azane na sentiment ka ponde ko na ye kaka donc bakambo baby mais ko la na posa bato bazo persévérer malgré souffrance malgré malheur malgré misère basimbié ndenge toma Paul alobaki nini ko kabolanga l'amour du Seigneur. Nini ko kabolanga na bolingo na Nzambe. Est-ce que minyoko souffrance, njala, pasi, kozanga, mutaka, jamais, loin de là, et ko kabolanga ngo yaya na kitika na bisayo ko la chanja kama kam. Ko la chanja kama kam. Ko la chanja kama kam. Kene na eti na suka. Na suka bakolobela yo. Na suka bakotanga yo. Na nina sakola lo.
na sakola liboso na yo lokola mosakolo nzamba ebisinga na te ya lelo bien aimé dans les seigneurs bisiko zali na ebite place nini yo lembi na ebite place nini yo koi na ebite place nini yo kokate na ebite bitumbano banda mbula nini ba problème no ekenda banda combien de temps makambo na yo umela tangu nini malade yo umela tangu nini mais tant que serviteur de Dieu on njamba atininga na sakola lelo wana bisiko zolanda nazoba suka malade no lelo na kombo na Yesu suka bitumbano lelo na kombo na soki ba mbula nyonso eshuwaka 2022 oko eshuwete bola manjambe landa nazo sakola pona no biboye soki ba mbula nyonso lelaka 2022 ko lelate grâce à Zambé ils ont accompagné année à 2022 et dans l'année à progrès pour nous et dans l'année à réussite pour nous et dans l'année à bénédiction pour nous bato balobela ka te balobela yo bato baibaka to baeba yo bato bakimaka obaluka yo bato basekaka obabetelo maboko bato baboyaka obalinga yo 2022 njamba restaurer na balolenge mususu 2022 njamba kotsa vie na lolenge mususu 2022 et dans l'année il y a succès pour na yo il y a progrès pour na yo 2022 et dans l'année il y a moisson il y a récolte il y a avancement 2022 bien aimé ah passe na yo sukalelo et sukalelo kolelo sukalelo na 2021 okokatisa na mikumba te okokatisa ma problème te suka ya souffrance na yo ezalelo suka ya bitumba no ezalelo suka malade no ezalelo suka ba problème no ezalelo suka minyoko no ezalelo suka kozanga no ezalelo la tie limite parce que nzambe na tia limite nzambe na muta suka et nazo sekisa yo nyonso tu oyikufaki na kombo na Yesu Kristo nazo sekisa oyikufaki na kombo na Yesu Yesu asekisa libala na yo asekisa misala na yo asekisa santé na yo asekisa nzoto na yo asekisa mabota na yo asekisa pe vie spirituelle na yo olamuka osalela nzambe malam okomati na suka pote mukola suka bayembela yo alongi na la fin de toutes choses na komi na suka pona koloba est-ce que suki Yesu ayelelo suka no ekozala ndengeni c'est ça les questions nazotuna suki Yesu ayesiko suka no ezala ndengeni peut-être les malam babikisi yo kangolami omoni malam mais suka ya vie lelo ka butu ya vie vie otozanango la vie est-ce que suka vino ezandeni c'est lui komelo siko c'est Yesu ayelelo suka vino ezandeni est-ce que o kenena lola ba yembelo alongi na yo to kena fe to kene wapi suka yango motuna bajotu na ngwana alors ce qui na moni ke suka na yo ezana no malamu te c'est le moment changer comportement changer lolenge ya komonela makambo lolenge ya kotalela njambe lolenge ya kotambola na njambe et tu seras béni notre Dieu te bénira et loboko na njambe et kozala likolo na yo ba nyonso atambola na njambe ataba zalaka na passe nzamba tikaka bango te pe nzamba bwaka bango te pe nzamba bengana bango te surtout landi histoire na Bible batu nyonso balekaka na nzamba bazalaka na nzamba malgré lolenge na bango mais balobela bango yo pe mukolo moko soza na nzambe bakolobela yo suka na yo ekozala malamu koleka suka bato mokili suka bato mabe suka la bango bilobi ezalaka mabe balimo kalokola muninga likaya bato mabe mais yo so ozaka na njambe suka na to mona passe suka na yo kozala mesengo alors kangama na nzambe vaut mieux la fin d'une chose la fin de toutes choses vaut mieux suka ya makambo nyonso ezala malamu ke ebandeli ezala malamu suka ezala mabe te banda tana mabe bato bele banda mabe na ba souffrance soko landi mutu sa personne sur la binga vie na ngani na laki ba témoignage avec biso souffrance na tabola makolo na lala banjala na sala boy mais le lotala elo ni esali ezali nzambe o ya simbaki makasi azaki nango akomiki na suka banda ta na passe na suko kene ngale ko ninga to banda bandaki ne sengo na suko koi esa elo mokote alors na komi na suka matia na ngai pour koloba ke nzamba mettre fin na ba souffrance yo zalango nzamba mettre fin na bitumbo zalango nzamba continue na 2022 na vie mususu ya sika ya malamu nzamba continue 2022 na esengo pe na succès et puis 2022 oyo nazotatola pona yo ezala année moko ya gloire pona yo ozwa biloko na ozwa te osepela na osepela te omona makambo na omona te osimba na osimba te po mokili bati ya solo ozala kana njambe et 2022 kokufa te okotatola munene na njambe et 2022 eza année salela njambe na vino mumba tambola na njambe na vino mumba pe okomona
bolamu na nzambe ekozala likolo na yo. Merci papa, merci maman, yo mutu ezalaki prêt mpona koyamba mpona kolanda makambo oyo yambo nasambela nangi na peso adresse ya église et adresse ya église bisika wapi biso tozwabi okoki kobenga biso okoki kolanda biso ekozala malamu mingi pe kolo akopambola yo ozala mituna ozala ba problème tobondela mpona bato bazala ba problème ya ba maladie ya baka tobondela mpona bango si de près tokobondela mpona yo pembeni si de loin tokobondela pe mpona yo loboko na nzambe komonana pe kembo na nzambe ekokumisama tozwami wapi tozwami na commune ya Selembao justement à face ya Ngaliema na Selembao donc Badiadingi na cité Badiadingi. Alors tous la commune ya Selembao na quartier Badiadingi avenue Kitaba numéro 13 avenue Kitaba numéro 13 wapi pa biso nous allons évoluer na église l'Éternel ma bannière ministère de la rédemption kuna tozo kambama na pasteur Ekofo ermite wapi place tozali na invité yo bisiko zolanda biso bisiko yo kaka biso soki okoya pe mokolo moko oya kuna ezala malamu baprogramme église na biso tozalaka chaque mardi toza na culte d'enseignement et chaque jeudi culte ya combat mercredi ezalaka nuit ya délivrance ya baka ya baproblème nyonso po tozalaka na basali na basakoli tobondelaka mpona baproblème nyonso oye na butu ya mercredi okuta basali ya nzambe okuta bato ya baproblème wana tozwaka ta ya kobondela ya kosakola mpona bato mokolo ya mercredi et vendredi tozalaka na journée ya vendredi komba ya etoko totiakaka etoko batandaka bakiti te oye na liputa oye na eloko na yo otandi tobondelaka ta mobimba mpona baproblème ya bato dimanche de 9h tozalaka na culte normal oyo to adoraka nzambe na biso chaque dimanche. Alors boyei na yo ekozala malamu numéro na biso eza affiché na kati ya bande ya télévision na bino pe na kopesa ngo lisusu 089 50 11 785 soki obengi biso okozwa biso na numéro wana. Bien aimé, merci. La kumisi nzambe pe nazo pesa mbote na baninga basani na nzambe ba bazolanda ngai ba bayebi ngai bisika nyonso tika nzambe apesa bino mbote prophète José Mabiala bisiko zali kuna na Kisese na église Ezeli na pesi yo mbote pasteur Ekofo na pesi yo mbote ba sali nzambe nyonso ata na petangi kombote na yebi ke boyebi bisika bozali mbote na bino nyonso tunza mapesa bino bolamu makasa ko sali lesusu na bosolo et kimia na nzambe ezali ko na bino na pesi ndeko Charlie Kanga azali vraiment un opérateur moko ya malamu cameraman moko malamu na pesi sumbote nzambe nanga azala likolo na yo nzamba pesi suma koki ya kosala susu musala oyo malamu okende liboso ofungwama po sango malamu etambola mokili mobimba. Voilà, na pesi libota mobimba mbote mama mbote papa mbote baleki nanga nyonso mbote mwasi bana mbote nzamba lola azali ko na bino nazokota na ndaku ya mama Dina bisika zala masanga mbila na osambela pona ye. Merci Seigneur. Nzambe loboko na yo na ndako mama Dina na mobali na ye Leonard loboko no ezali ko na bango nzambe ba porte na bango efungwama bitumba na bango ekoma yo banguna ba pakatamba misala satane pela moto au nom de Jésus miracle nzambe accompagné. Oui nazobonela susu pona mama Paulina na Paulina Orange na mobali na ye Pablo Mbondo na kalo ano bisika bazwami nzambe loboko na yo esimba bango bisika bazali bitumba na bango ekoma ya yo oya kotele bango nzambe telemela ye na détruit ya ténèbres oyo telemela misala na bango au nom de Jésus na tatoli progrès et succès na kombo na Yesu Kristo. Amen. IHP Media,